Beaucoup de gens ne m'ont pas accepté, ne m'ont pas compris. Je vous avais bien dit, fere akotondi selokowana, fere akobeta arena naye abeti yango. Sikalelo to komi na système. Fere akomi sika moto ayambo. Bolobaka les premiers. International. Les premiers Congolais kobeta arena ya Suisse. Fere gola. Sika awa na out. Fere akozala les premiers. Yako beta ba festival. Yako sala ba festival. Festi gola. Ezako ya. C'est toujours fere. Et lo na zo senga na fere. Pona nga. Soki yo koyoka ka nga un jour. Makambu ya arena. Obeti deja 3. Tika na yo makambu ya arena. Osi yo prouve de quoi vous êtes capable. Avec sorti na yo international. Après 14 ans. Fere gola asali eloko exceptionnel oyo batunano bazolo bela yango te. Fere koya na ye après 14 ans ole abeta nanu na ba place moko boyo oyo ba kongole bazala kebele we il a fait ça otomonaki na Adidas Arena ole akende na ba Londres place communauté congolaise africaine za akende na ba Bruxelles wana esika ba toza ebele communauté africaine. Mais faire absence à plus de 14 ans, à qui qu'on ose, namboko yo banwari bazala kebelete, ba place oyo ba plateforme ya ba musique oyo pena na Congo ezala kate yo kanakate Suisse. Faire, il est parti oser. Il fallait qu'il nanu asala nanu base, abeta musique ba base na biso ya Bruxelles, ba yo kaye, ba yambaye lisusu, base na biso ya Londres, ba yambaye. Mais kaka ya France moko, il a osé kota la soki batu baroki kolinga eti na niveau ya libanda ya Schengen aketi na Suisse batu kolakisa amour batu bablongwe na Londres ba France Belgique ba kei ko yoka musique ya fere. Ce qui n'est pas fait à n'importe qui. Si ka biso loko na biso normalement mutozo beta na France aza international était parce que base na biso ya ba congolais ba obalinga ka musique baza na France baza na Paris wana baza na Belgique na Bruxelles baza na Londres kuna mais pomba musicien ba longwa na zone na ba pays misato wana ba kende libanda. Ce n'est pas n'importe qui, ce n'est pas donné à n'importe qui. Et puis, comme tu as dit, la musique na biso elandamaka mingi na ba congolais kaka, des souches, ba noirs africains, des souches. Personne ne peut me contredire. Eza pas ya ta so bolobi nani nde international, aza numéro 1. Akende kobeta par exemple na Thaïlande, qui est au mona ki akotondisa. Okotondisa te. Okene na Brésil, okotondisa te. Parce que communauté na biso kuna eza mouke. A plus forte raison, faire mutoyer bien na Suisse, ba Congolais ba beta kati, ba Congolais baza na Suisse baza mouke, ta mususu 10% ba Congolais baza na Suisse ne ba koya, si ka 10% na baza combien, mais a osé, a kei, malgré absence na ye na scène internationale, kombo na ye a peine batu ba komi koyoka yango e komi ko zonga, mais a osé ko kende ko beta na Suisse, place oyo, ayeba ki ki chances ngane bite soki fere azwa ki elawana ndenge nini parce que mboko babeta kate ba vie déjà batebele ba bite kuna ezake bakeba mais au lieu fere akene na sale ya 200 personnes sale ya 500 a pomper aketi na 9000 ngamoko na kota ki doute no est-ce que fere aza capable ko tondi se lokoy mais aujourd'hui j'ai compris que soki batu balingio bakolinga yo kaka bako linga fere, batu waza kolinga fere, non parce que kakaza fere, parce que ba evre na ye, ezo loba mingi koliba koleka kutu, koleka kombo na ye moko. Les gens écoutent fere gola parce que ils ont compris que fere a une qualité artistique, oyo ba mizise bele baza na ngote. Ka fere chante, aza na posa utana na 40,000 personnes ete na podium kwa yemba. Eza neti ba mizise me susa wa, batu waza koloba fere ba pesie visa te, fere ba pimelie visa. Mais ce n'est pas visa mouté kokende koyemba. Vere a démystifié ma kambou ya visa. Parce que batu bazo kanisa, soki ozana ba visa e belete, okobeta pe miziki te. Mais Vere a démystifié ma kambou ya visa, aleki au delà ya ba visa, a komi kobeta miziki, même sa ba visa,
aboyi kozala nini mentalement détruit, mentalement désorienté, mentalement abattu pour na makambo ya visa. Il s'est dépassé à la kisi batuke ndenge na betaki na Adidas Arena saba musicien nanga ndenge na betaki double arena saba musicien nanga, je suis également capable ya kobeta même musique na Suisse saba musicien wana kaka. Na lelo sika tokomona ke jamais musicien a fait ya kosala ka lolendo. Parce que ça y est, faire la bête na basali minene. Ezate que non, net batu baba musicien misusu, baba pesi batu visate aka annuler pe concert. Mais faire nous a monté que pour azala faire, il n'a pas besoin de batuana. Visa bazuite, mais aza capable la kobeta. Bota la ska spectacle ya mutu oyo, asali, ake kobeta libanda, na ba batu o batu ba yebite mboko betu ba kombamise kongole ba maîtrisete make ko beta na plus de 9000 personnes batu ba koti ba tosipe eloko ya ko applaudir ya mwana fere ka il fait de la musique ka il chante il n'est pas ayaka na ka biyaka ya kate tozo to pesa e confiance parce que c'est pour na c'est du professionnalisme pour na esa qualité mutu akoloba ke batu ba yakite biso to moni ke batu ba tondi. Ba bien était kamaki nango batu bazala ki pli de moitié déjà ba kotaki l'essentiel les ala ki sika olé ya ko se focaliser na nombre ya batu il faut to se ko focaliser sika na qualité ya batu ba koya il faut ko tala sika nani mutu ayaki tala ba qualité ya batu ba yaki tala sika spectacle oyo faire go la pesa ki bota la pe boyo ka pe qualité ya mungongo bota la pe qualité ya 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 nini ya événement ndenge epesa maki bozo monaki fere ce n'est pas un petit musicien ndenge na lobaka aza musicien ba parvenite il n'est pas danseur ya za isoki aye alobi nazo ya koyemba concert eza ya musique donc il faut beta musique ba instrument e beta ki toyoki mungongo pe toyo ba toyokaki ba voko ya batu na nzembo ya lekeleke e beti batu toyokaki ni batu baza koyemba vita imana eyaki ezalaki la chanson ya soirée chanson oyo kangaki soirée wana pona nga ezalaki vita imana erfera yembi ba fan ndenge ba yemba ki yango ti ba koma na niveau ya wera soni faso a eleva ki su wera soni na niveau ko sakana te doke émotion oyo ba fan bazalaki nango émotion oyo feri yemo ko zalaki nango émotion oyo ba musicien ne bazalaki nango donc ezalaki tant fort na kati ya musique ya concert wana pona nga nzembo oye memaki concert wana oye zalaki tant fort makasi ezalaki vita imana vita imana ndenge abandaki yango tiba yebiseke abandela donc ba fani ba yebisi fere abandela fere pe akoprendre ke nzembo oyo esimbi abandeli lisusu c'est ça la grandeur. C'est ça la grandeur. Ezate ke ba azo yemba, azo tika batu ba yemba. Ye aza ko yemba na population. Aza ko yemba na public na ye. Azo yemba na ba melomani ya bonne musique. Batu ba kende ko yoka mzembu. Batu ba kende ko yoka melodi. Batu ba kende ki ko sepela. C'est ça la musique. C'est ça la musique. Awa sika makambo ya fale komi wapi. Ako mouti ya ba théâtre. Ako kusala nzonzini. Ye aebi anglais. Anglais nini fale o kende ko skoloba. Na ba filme na bango. Ezala katan su ba tira kaboye ba zimu ngongo na ye ba latisi yango anglais bandako po ye aza na anglais ni akoloba awo el bazako ba okeko sala film ako sala ako tourne film nini na munoko nini eza film soke eza film anglophone ako sala ngona munoko nini botika ba ambrima botika ko deroute batu malge ba ne ko sala makambo ya film fali a domine fali na ba na ki makambo ya film na ye sans que fali a faire aloba sans que faire a sala n'importe quoi que ça soit aza ko dominer fali aye asiye na makambo ebele aye na makambo Sarkozy soki ya Macron aye na makambo soki ya ba makambo nini oyo aye na makambo ya 18 ya carrière aye na makambo ya ba visa aye na makambo sika ya film mais ezoleka inaperçu juste parce que c'est faire qui fait la loi ces derniers temps faire mutu aza ko konza musique na biso faire mutu aza ko tenir actualité ya kilelo. À partir de là, tu fais des temps, tu as posé, tu as répondu, de juin déjà repos, na juillet à préparer juillet parce que août déjà à cause de la festival, kafu, festival Gola. Bah tu vas koyem bakuna, bah comme ma, bah fait fallu à cause de la parmi, bah invité naie, compétition koyem be cause de la wana, espérons que
fali ako zua batu ya kilo ya kilote wa kusala ne competition ko imba paske wanande sika nini tokotala force ya fali paske balobaka to lobaka fali boy sika awande fali fo ya ko prouve na monde ke ayembaka ayebi ko yemba soki fali oye par exemple na festival ya feri oyembi ba bimis total soki ko bima meilleur chanteur et comme ça la paix bien net ba tulokola ba inosbi absala competition munene e bimisa e meilleur azwa ba trophée Falipe a soki osali ere osali otali bien yaka na festival ya faire gola salaba lekana ba competition wana okobi manope meilleur tokotala sika soki oyebi koyemba koyoka sonite yako mi présenter na mtu na bino gilmas nanga kaka na féliciter nini faire gola na concert ou ça abetaki ezali concert moko réussi très réussi même en tout cas on espère que tozokuta makamususu na mikuleza koya. Namtu na bino Gilmas, on se revoit à très bientôt. Bye bye.